Moto nyonso oyo akozala na problème na ye oyo ezali kotungisa ye atamboli azwi solution na yango te atamboli akepa bapaster aluki soit disant kombo oyo mama azobenga kombo oyo mama azobenga ndeza nini yango wana kombo oyo nakokokanga yango nzambe kombo oyo alobi yo ezo nga naza posa nde yo lobango nature omoni ozokokoloba te ekopeliso moto nature mopepe eza tellement makasi kombo wana ozoboya otanga wana kombo nzambe ozoloba ngo na ignorance oyebi eloko te omoni eloko te bazoyebisa eloko ezosala yo oyebi bokoko na bino te nde ezomema wana nzela wana bokoko wana moto asala bango ya nzambe mosala oyo nabandi yango depuis na âge ya 15 ans nde nabandaki barecherche na ngai nayaki maraboutage eloko nyonso ezalaka na inconvénient soki nalobi inconvénient eza te seke na kosi eloko nyonso ezalaka na inconvénient yango eza neti nini donc yo travaillera na bilima alors oui na travaillera na bilima naza wana kaka mpo nasalisa bato nyonso na badifficulté oyo bazali na yango ya molili tosepela ndamu ozula teje bilamba esi tosisi alili ozokende nango koboma ngai eloko nini yango ezanga mitata yo moko te ozinga lipa ya pistolet eloko nini ezanga notice bacontre indication eza te soki yomelaka biloko ya mabe ya lowi nazozelo na kati landa ngai olukaki yango osisa ntango ata posologie te libo ya podium alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangamaka na yo moko vraiment solution déjà ezwa mati solution yango oyo Maxi Bio Café nde nini lisusu Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto fungolanga mémoire traité faiblesse sexuelle hémorroïde solution la soir. Tomate Napoléon. osisa bongo kokoka te tono talo kutu Maxi Bio Café nazongaka mwana Maxi Bio Café ebongisi libala na ngai bien à dire podium Napoléon pakalo ya zongi mwana tomelaka na bino yango force mbetu danger Maxi Bio café original bandeko tomela yango bona santé na biso ezali bana Guine bana Dar es Salaam bana Poto bana mokili mobimba site ase moko Afrique Info avec Franck Semai Kiandankala twende X-Bass Marandura Franck Semai. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour encore une fois de plus. Je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission, la diva de la presse que vous aimez tant. J'ai tant à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux de vos téléphones, vos tablettes et même vos postes de télévision en train de me suivre. Je dis un grand bonjour à celui qu'on appelle Dissou Castema et Franck, ainsi qu'à mon caméraman du jour, aux Zengalina qui est derrière la caméra et ainsi qu'à toute la famille d'Afrique Info, aux Arnabangolis, en tout cas, tout ça, ensemble. Et je tiens à présenter mes condoléances à Gloria Olagne, la mégastar, née à Mibengara, la mégastar. En tout cas, bateau bazo seka, beau sekate parce que Mbil était là partout. Il kamboko est là en tout cas. Et ça, les kamboko il y a pas si yande qu'on a biso Gloria Olagne. En tout cas, tiens-toi forte. Tu es une forte femme déjà na yebi. Comment tu es battante. Zongisa, morale normale, ce sont des choses qui arrivent et les canaux ça va passer. Sariana Moussou Soroya, en tout cas, Nzambazana pour nous construire, en tout cas, tiens-toi forte.
bientôt là d'habitude que aux zones amsa na sariana musoya donc courage à toi par rapport à bato bazoi ko kuma déjà na ba commentaire to lobité pour na gloire langi bino bozaki de loin bisone to zarana et to mona que chaque jour to bit comment to kabola mawana donc ça fait très mal et alors bato bo finga boti bo finga ils a vraiment pas si merci à celui qu'on appelle ya Roger Kinkani, ya Willy Mouchon de seul code mondial, ainsi qu'à Pierre Longadi. Voilà. Donc, on peut s'annoncer l'aïté sans plus tarder. Comme d'habitude, je vous emmène aux invités du jour. Aujourd'hui, je suis avec l'un de mes invités. Il s'agit donc d'un marabout. Toi, on a joué à Afrique Info. Dans Arawana, toujours pendant Yababa, tout, pasteur, marabout, politicien. Magicien, donc il y a marabatoutou parce que mon tunnel soit dans la liberté d'expression. Mon tunnel soit dans la droit à roloba, à la pose au lac Samaramo et donc tous les médias, photo médiatiser tout ce qui est à médiatiser. Sans plus tarder, osez si tu es avec moi, Panja Jean Tekena, invité du jour. Bonjour monsieur. Bonjour. Babenga na komboni. Mika Djaba. Mika Djaba. Oui. Ozanani, présente-toi rapidement. Naza Marabout. Kombolanga Mika Mala Djaba Naza Marabout. Osez-moi ton s'il te plaît. Mika Mala Djaba Naza Marabout. Marabout azanani na vie. Bon, Marabout azali nganga na mopuse. OK. Marabout azanganga. Nganga. C'est nganga au salama maman yama be bi banganga bazarana bi que non nous moi n'a pas nganga donc cela veut dire que moi nana aza moi na mabe aza moi na nganga donc cela veut dire que yo salama maman be na vie bon makambo mabe vraiment na sala ngote ngala zawana ka po na bikisa batu ba o bazana ba problème ba difficulté ou étali spiritualité na zawana ka kuna salisa bango na ba problème na bango na ba blocage na bango makambo zo tambola te makambo zo marché te bakanga yo ozomona ke makambo na yo zo tambola te ngana zawana kaka pona salisa batu nyonso na ba difficulté o bazana yango ya molili. OK. Tebi ke ba marabout ba bima or ba bima baza bazwa mizi ba musulman mais ba baza bato ba bima or islam donc or islam cela veut dire que ba islamiste ba mela masanga te par exemple mais ya mela masanga na ko kini a commencé ba spectacle mo biso tebi ke ba musulman so ibi eloko mo na lection diarrhée bilo mo bon non abimi or islam non yo pozaki na ozaki musulman obimi oyo ezali bokoko na biso ya ba west africain bokoko na biso ya Sénégal. Nazali sénégalais kolekela batu mingi ndenge nazali koloba lingala vraiment malamu boye batu bakomituna ndenge nini sénégalais azali koloba vraiment lingala malamu na botami awa na koli awa musala oyo na bandi yango depuis na âge ya 15 ans nde na bandaki ba recherche na ngai na ki maraboutage ezali koko na biso ya mobali na kombo ya Idrissa Mika nde tikela ngai ba pouvoir na ye makambo na ye nyonso etikala na maboko na ngai ki maraboutage ezali te ke bazwaka yango kaka na nzela boye oki oluki otangi to osalini tokoki kopesa exemple ezali lokola kodia ndenge batikelaka yango bato ndenge ngai pe koko na nga atikela nga yango. OK. Obano à partir à âge à 15 ans. Na bandi yango na âge à 15 ans. Et bana boni poko marabout. Bon yango ezali eloko oyo batikelaka ngo bato kitaka na famille ba o ba ebi kodia ba ko comprendre ndenge o nga nazali ko expliquer libumu oyo eju yango libumu wana pe kozwa libumu oyo kozwa soki oyo akufi wana mususu ya ko remplacer ya biso ezali universel to salaka musala nyonso eza wana kaka pona kosalisa libota te pona kosalisa mutu nyonso na ba problème o azali na yango okosunga ye na ba milimo oyo ya malamu oyo totindaka bango bakosalisa mutu nyonso na problème oyo ezali na yango. Koko na azaki congolais te azali West Africain et abandaki koya Congo abandaki koya po bana na ye bazali awa biso pe bakoko na ye tozali awa abandaki koya mingi Congo
bapesa au pouvoir wana wapi? Bapesa nga yango na Sénégal na village Pikine Woru Nord de sika na zwa makambo wana na âge ya 20 ans. Na âge à 20 ans, ça fait combien de temps depuis que Okoma Marabout jusqu'à aujourd'hui? Depuis na zui initiation et sali déjà 12 ans. 12 ans. 12 ans. Inconvénient na ezate mabe ezate. Eloko nyonso ezalaka na inconvénient. Soki na lobi inconvénient ezate c'est que na kosi. Eloko nyonso ezalaka na inconvénient na ezane tini. Na koki kopesa exemple monganga soki apesi yo kisi ekosengela olandela kire ndenge ayebisi yo. Soki olandeli kire te osa réussite. Yango pe ezali tango bazo traiter yo traitement mususu traiter yango na nzete ya bokoko eza kaka maladie nyonso ko traiter yango na forme kaka ya kindokite maladie mususu ke senga banzete ya bokoko banzete wana avant yo ozwa yango to yo buka yango fo ezala na permission ya milimo ya zamba bapesi yo permission nde oke kokamata banzete wana nde lolenge bakoko oyo bakotalisa na yo donc nakoki koloba babilima ndenge bakolakisa yo nzete oyo na nzete oyo osangisa yango ekesalisa moto na maladie te nzete oyo na kaya moto oyo ezali kosenga nzete oyo to eloko boye to pratique boye to cérémonie boye. Donc yo travaille na bilima alors? Oui, na travaille na bilima. Pona yo Yesu azanani? Pona eli makambo ya Yesu te nga makambo ya Yesu pe concerné nga te. Yesu ayaki pona makambo la ye nga pe na ye pona makambo la ngai. Non, mais tu vis dans mon cul en Zambie, Yesu azamona en Zambie quand même ko le bela yepe. Selon yo nde yo lobi. Selon ngai ezali ete ezali bakoko o nga na bengaka. Bango wana nde balakisaka nga nzela yo pe loko yo belelaka to Yesu oyo belelaka nde alakisaka onzi. Mais vous croyez comment on dit Yesu Nzamba existera quand même na mokili ko bino bo ignora Yesu mais Nzambe au moins existera na vie. Na mona ete na yebi ete na kondima ndenge ni. S'il te plaît. Na yebi ete na mona ete na kondima ndenge ni. Omona Nzambe te oyebi ete mais omona kama mo vivre na mokili na yebo banga Nzambe s'il te plaît. Selon yo ndo kanisi to vivre na mokili na ye. Ona yo mokili eza nani? Ya bakoko. Ya bakoko? Oui. Bakoko wana yo yebi bango quand même. Na yebi bango na solo na bango. Na sala bango. Nature. Ah bon? Oui. Nature na salon. Tukoko ki na ba développement wana te poto kuma na makambo belé belé makambo milai. Mais faut to éclaircir bato ba hôtel la biso quand même parce que biso ngai na bato ba hôtel la biso tobi ke monta sala. Na sala Nzambe. Nzambe ba sala été abima. Na te ba sala ngote zala déjà poto ya déjà kokuta ngo na mokili. Non bino mama Nzambe benetali non bino te. Nature nde eloko nga na lobelaka mingi toyebi nzete toyebi mai toyebi mupepe toyebi mabele toyebi likolo toyebi se o wana nyonso olobanga na yebi yango te na ondima ndeni nandimaka na bakoko na nga po so nasengi bango to nayebisi bango bapesa nga directement réponse na nga depuis na bandi makambo te koko na ngai akufi na 95 ans natika komona te ke aza na problème boye to likambo boye to boye problème ne nyonso azwila kango solution pe bato bayaka epai na ye bazwaka solution. Bakoko no ya ba Ouest Africain to ya Congo. Makambo Congo nga makambo bokoko ya Congo na yebi yango te nga zoloba o nga na yebi. Mais obotami awa quand même. Obotami awa na koli awa. Bon on dit monter ndenio na yebi yango te na yozo kwa kana Ouest Africain. Na koloba o nga na yebi nde na koloba yango na yebi te na koloba ndenge ni. O mutaloba ka eloko ayebi. Ata yo so na tunyo mutuna ma so yebi to yebisanga na yebi te. Depuis obotama spectacle ni lo ni ne sala vraiment confika batu ebele obi que non voilà na sala eloko boye bo bakoko na ngane mbasala ki que na sala yango na sala ebele na kutu koloba te ekozala ta mbala sima na émission o to kosala yo komona pe yo moko na posa na yeba awa il faut éclaircir bato ba mesana na déjà sala nyonso o mutu akoya koluka epai na ngai na kopesa solution ikamba voyage tout oyo koluka tout oyo kolinga okozwa solution nyonso oyo kolinga nyonso oyo koluka kozwila ngo solution na koko détailler te loko boloko nyonso oyo koluka pe oko linga kozwila ngo kaka solution na yango. Est-ce que vous travaillez déjà dans ma pasteur
ya mboka na biso to ya ba ouest africain. Na travailler na bango belé ba yaka ko joa ba mouchoir. Est-ce que Yesu a boaké la bango mouchoir et outil likole ko bi ba lokoti bandi o sala la miracle a outil nango wapi. Ba miracle o ba sala ke outil wapi. Mukolo ko yamba bango tuna bango. Et où t'es pas na yo? Bakozongo lisu wapi soki bazwa yango epai na biso te. Yo sala miracle bino banani ko boleki nzambe te. Eloko wana tozonga ka décide déjà to solo ya kiango po nzambe yo yebi ete omona ete siko kondima nzambe ndeli. To ndima ka malgré il est invisible bona omona à travers yo non yo pose la bon nzambe ne mtasali. Na kondima mo pe papa na maman na ngai. Ah? Papa na maman na ngai. Mais vous êtes ignorant, vous êtes trop ignorant, c'est pas bon hein. Vérité na ngai nde ozomona mabe. Yo zo lingo ndimisa ngeloko oyo lingi. Vérité na nga nde ozomona mabe. Et là on y toko retenir pour na yo au sali au kosala vraiment un jour ton dimoti kala pe mémoriser na mboka na biso. Question no ezali question moko ya malamu. Bato oyo bakobanda koya kozwa ba solution epai na ngai lelo soki nazate tango bakofanda bako raisonner mutu ki ngani boye soki azalaki mais likambo ekomelinga solution nango ezwana. Mais bino boya boye après retour en Afrique en fo ekomao bino botine biso mutu wana za aventurier retour ya nini aza aventurier mutu wana za aventurier ayaki abena biso que a osala boye to pesa ke mbongo na biso et tout oyambanga déjà na plateau na yo to sali no émission muta non parce que na pesa ke annonce na je pense j'espère bien au bana yo ka déjà annonce na bi que non awa to yamba ba tout non to yamba ba magicien to yamba ba marabout to yamba ba to moderne na ba musulman ba pasteur boyebi bien bazala misusu aibisio que non on sala eloko bona sala eloko boye puis ba to poto ba contacter ba bengi to mutu so na problème mukanda ya poto et après et comme yo likambo ane ko koma ndeko tuna ngana opesa réponse attaque comité na opesa réponse ndeko pona na salle la teke numéro de téléphone ngai vas-y plus 243 89 20 51 758 plus 243 89 20 51 758 même numéro yango pe nazo salela na WhatsApp. Donc c'est que Kinganga est bien pour nayo d'après. Est bien pour na mutu nyonso. Pour que sunga mutu na difficulté azana yango. Ozolo ba bongo po kuta na problème te. Ceux qui ba boakeli yo maladie moko au prier tamboli partout juste solution te suka lango ya na makolo langa pona pesa solution. Non yo pesa solution à maladie. Maladie nyonso oyo ko za lango suka juste solution te oye solution nango ezali. Neti nyonso. Est-ce que au moins makambo ezo le kambo ambition pour na pasteur ya mboka ambition ozo congolais botami na Congo mais au moins magoza ouest africain mais au moins kindoki na bango ndezo tinda bango to ezo mema bango na banzela wana kindoki c'est que boza ndoki alors bino ba bosa bino so sala kindoki parce que zanganga na kindoki na la pesi yo réponse na yango kasi c'est que yo na bango vous êtes de même sac bango bana ndenge na bango ngapi na ndenge na ya bango eza ndenge kasi mukolo ko yamba yo tuni na yambi yo on a tuni yo so ngala za yete na opeso réponse na ndenge mais vos bosanga na po bonyo so bosala kindoki sika moko to ko sanga na te biloko miso basangisaka yango te so osangisi yango bango bayaka nde kozwa makambo epa na biso makambo ni baya kozwa pa ebele neti nini ebele exemple soki yo yepa na ye soki yo kepa na ye kwa solution ya yo fois ya pananga nga na sali makambo na pesi ya yo pesi yo akoshi yo na makambo na bino kombo zotanga wana ponga na yebi kombo o nga la yebi na tia kombo zotanga wana ya nzambe voilà il faut tanga koma nzambe mais za kombo na koko loba yango boso na lobe onde sangani vas-y loba koma nzambe mais bino bobanga te bobanga nzambe te na mokili Obanga na mona ete na yebi ete lo moko te
so ebisinga bakoko na kondima pe bakoko na ebiba bakoko onde banani bakoko na penga na mona bango te nga na ebika koko mo bota muso akoli asimi tetene to benga bakoko mukolo ezali to na émission mususu ko yambanga na kobimisa na ye okomona ye boye na misu na yo so okoka osupporter lokola yo ebisinga bongo nga pe na koyebisa obimisela nga nzambe na yo avanga na kobimisela yo ya ngai omoni ye osololi na ye na munoko oyo na ye nzambe na nga omona déjà travail nga ya omona nga bodo omona nzambe soki na moni yo na pema c'est grâce à nzambe soki na moni yo référence na yo eza tata na mama na yo te tata na mama na nga te c'est grâce à nzambe so nzambe alingaki te na bota mananga na bota mate selon yo elo nini okenda na Ouest africaine na bino na mboka ya bino ba Guinée équatoriale et tout Sénégal akenda pour nous pouvoir na kuna na Sénégal na village ya Pikine au nord le na zo makambo na kuna elo ni sala marju ba no peso makambo c'est important et mystique et secret elo nyo sona ils ont ma secret a oyo étalé nyonso ya oyo ko médiatiser mamno donc c'est que photo e ba nyonso tout quand même makambo leke belé wana ezali secret na ko bimisa ngo beauté wana ça peut d'abord spectacle kuna spectacle nange ezali mingi na sala ka moto aza na problème azwaka solution o est important ata na sali 1000 spectacle na plateau awa na sali na longoli liboko na tchena mesa na tchebo na sali bo mais moto abenga je solution na été spectacle aneke mai grand-père na ope azaka marabout oui inda tikelinga amanda ça peut ba spectacle musuna na mboka na Sénégal kuna asala makambo ebele asimba ba misie ebele na Dakar na Afrique asimba ba konzi ya minene tia ya Congo awa ezana makambo ne mimaki awa yo na Congo aussi minane na kokoloba makambo ya mutu na émission boete aussi minette eloko nini musique football et tout nyonso na salaka même musique même foot tout na salaka est-ce que vraiment beaucoup y a pas bazio bo ba biso que non que travailler football et vite à club et ça est bon à ça ou les 5 billes oh que je salue bon à ça ou le mon vieux mon pote au PC pe no PC ay 5 bibo ya taper na 5 bibo na foot na stade de Martyr na stade Tata Raphaël bo est-ce que ko pesa makambo o assumer responsabilité wana soko azana besoin ya ye ce na kopesa obiso ko frapper na poto te bien ko kutandeli marabout il faut de l'argent est-ce qu'il faut essayer un bongo pour monter pas na yo comment toko koloba ka mbongo te ya respecter ka malobonga na koyebisa eta na musika na koko yebisa ye luke loko bo sala bo tracer loko bo loba mais il y a rien pour rien yo gagner lo te ka bo mbala mo bando sela mutu mo bando misa ba énergie na bando sala bando ningisa ba kisaka saka ba biloko wana banzete wana ningisa ka pour rien bo mutu na moko ya malamu makambo wana to kosolola yango na mutu akobenga te ngana na posa vraiment to étalon na télévision ayeba déjà azora déjà ba précaution comment faire muto akobenga nga ndi makambo nga na koyebisa nga na linga kaboye na tambula kaboye na zala kaboye plus 243 89 20 51 758 plus 243 89 20 51 758. Ça c'est bien. Il y a Roger Kinkani, il y a Caps Kinkela, il y a Wanezanga raté, Ozengali n'a que derrière la caméra et ainsi qu'à Perlongadi, il y a eu Zanga raté, Franck Stemai Dissouka, en tout cas, Afrique Info, toujours les colons, on est avec lui. Donc je vole bien net au bar Afrique Info ils ont une exception tout le monde fait s'exprimer, tout le monde peut parler, tout le monde dans liberté d'expression et ça aura vraiment na carte Afrique Info en tout cas tous une exception tout yambara mutubo voilà là nous sommes presque à la fin tout retenir pour nanini pour nayo monsieur le marabout bandela mutuna nayo tout retenir nini pour nayo mutu nyonso oyo akozala na problème na ye oyo ezali kotungisa ye atamboli azwi solution na yango te atamboli akepa bapaster aluki soit disant kombo oyo mama azobenga kombo banzani mama azobenga eza nini kombo oyo mama azobenga nde eza nini yango wana kombo ngo na kokokanga yango nzambe
kombo ya lobi yo zo ngana za posa nde yo lobango nature omono zo ko loba te ko peliso moto nature mupepe exactement makasi kombo wana ozo boyo tanga na komwa nzambe ozo lobango na ignorance oyebi eloko te omoni eloko te bazoyebi so eloko ozosala yo oyebi bokoko na bino te ndezo mema wana nzela wana bokoko wana bakoko wana mutasala bango ya nzambe yo koyeba bokoko wa yo okotika malobo oyo zolo est-ce que bike bakoko wana nzambe mutasala bango nature vous êtes très ignorant monsieur nzambe so ba retrouver ka pema ou pema wana si bakoko wana ba kozongisa ngote selon ye lobio mambo ebele sama na mboka oto luka bakoko basala baluka basala quelque chose na mboka ezoleka te bo luka kombo bozobelela wana eloko ezosala mboka na biso etambola malamu te bi nzambe leke belé chaque avenue oyo ewa vraiment na lobango polele OK to pese exemple na bandal soko bandi ko tambola na bandal au compter combien de binzambe oyo eza na bandal eze belé bazo prier moto chaque jour moto fire nini kingani o baza ko belela solution zozo makana ba problème na bango te ezo senga fo bazonga na succès ya bakoko na bango nde ko pesa bango solution ya makam na bango nyonso bozo landa bokoko ya mindele bazo conduire bino na erreur kende boye sala boye sambela boye jelo ko matana ngomba sala boye mais bozo bosa na mabele o ezali ya bakoko na biso bozali ko sambela banzambe ya mindele bozali ko belela bakombo ya mindele yo so mona nzambe ya to prophète to nani ya moyindo azalaka balakisa biso ka mindele photo zonga la succès ya bokoko na biso komboka na biso tambola malamu makamunyoso tambola malamu photo zonga la bokoko na biso ekozala malamu mingi ketolanda makambo ya binzambe nzambe église ebele na ville ya Kinshasa ebele solution zo mate bokoko bato nde bazomema yango na ndenge ya mabe bazokanisa yango kindoki bazotia bapense na bokoko makambo ebele or ke bokoko ezali kotambwisa biso na nzela moko ya semba na nzela ya malamu bokoko na biso nde koloba koko na biso bande kosala boye koko na biso alakisaki biso boye koko na biso alobaki boye kozala malamu parce que famille na famille bazalaka na chef ya famille na bango pe makambo na bango biso toza kotika makambo na biso toza kolanda makambo ya bato be rojo ezo salama makambo mabe ezo salama tozo belela kombo ozali koloba wana solution ezo mate mais ceux qui dozongi na bokoko na biso solution kozwa mala ba problème na biso nyonso pour na biso na Congo to retenir ki bakoko na biso baza banani par exemple pona ya Congo wana vraiment na yebite na sali onde rappel soko tuna ngai tuna ngaka makambo ya bokoko na biso ya ba West Africain to ya mais yo botami na Congo comment yo zongisa na ba West Africain mingi na fandi na ba West Africain eloko nyonso avoloba yango mais er vandi pe na Congo quand même bato bazana basé à bokoko Congo faut ba ebisa que bakoko Congo ba nani quand même er yoza au sel à bokoko ya ba West Africain ba se collaborer directement na bakoko ya Congo Kinshasa. Il faut pas biso pe que bakoko na biso baba nani parce que biso pa to lobara ke non kimpa vita bamisu ba lobara simo kimbangu bamisu ba lobara boy donc faut o expliquer biso bakoko na biso vraiment na Congo Kinshasa baba nani mutu na mutu akozonga na ligne na ye nde akozonga koyeba bokoko na tango lukaki otanga Bible to otanga babuku mususu oyeba bokoko ya mindele pourquoi pas okosala effort oyeba pe bokoko na yo ya mboka na yo village na yo tamsusu oyebite koko na bino oyebite mboka na bino za oyebite omiche trop ki bomondele na mutu na yo fona kende boye fona tanga boye fona loba boye alors que maloba o bakoko na biso batika oyo baloba to respectaka yango te yango kanda wana ezo se créer ba problème ebele zo komela biso na mabota Afrique en fait un monde mobimba lancez-moi un mot pour na ba West Africain bolanda na moi langue na mino kuna bon ezali vraiment important Akimi voilà on comprend que Akimi n'arrive même pas à parler mon bango mais moi on aura comment zolo ba mère pour défendre ma bakongo monter dans mon boulot quoi. Donc merci à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à celui qu'on appelle Yaroja Kinkani, Pure Longadi, Willy Mouchen, le seul code mondial, Pure Longadi, et ainsi qu'à
à celui qu'on appelle Jean-Louis de Londres. Il y a Willy Mouchen, le seul code mondial. Merci en France, c'était Maï Dissouka. Merci à Ozenga Lina qui est derrière la caméra. Merci à l'Afrique Info. Donc Afrique Info Mobile, en tout cas, Moti Labino. Et tiens-toi forte, Glo Langi, Kolana Bato Baolo Baté. Donc vous allez toujours, moi aussi, ma casse est rébellion. Donc Sariana Moussousaouia, ce sont des choses qui arrivent. Courage à toi, ma chérie. Si la porte vous, on se revoit à la prochaine édition. Bye bye. Oh, on a déjà dit la base, c'est aussi. Ali lozo ke nango ko bomanga. Loko nyonge sanga mitata yo moko. Te uzinga di pa pistolet. Loko ni sanga notice. Ba contre indication izate. Oh. Ce que yo mela ka bloka mabe. Yalo oui. Nazo zelo na kati landangai. Olukaki yango. Au 600. Tanga ta posologie. Tu vois ya podium. Allez, ici? Non, non, pas quand on a attaqué na soko na kabilamba. Ya kanga makana. Ayo moko vraiment. Hein? Ah, solution de Jésus Amat. Solution yango. Maxi Bio Café, ndeni ni ressources. Maxi Bio Café, ezo sala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. Dans autre traité, faiblesse sexuelle, hémorroïde. OK. Solution la soir. Tomate Napoléon. Bongo kokate. Non, talo kutu. Maxi Bio Café. Nazongaka mwana. Maxi Bio Café. Et bongisi bala nanga. Bien à dire. Podium Napoléon. Pakaluya zomi mwana. Tomelaka na bino yango. Force Mbetu. Danger. Maxi Bio, café original, bande ko tomela yango bona santé na biso. Ezali Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Yandankala, Twende. X-Bass Marandura